Simba. Simba bakota na complexe ya bato mosusu. Simba bato bacomplexe ti tama moko loba eza toyebi ke neti bato ya Simba ebele à l'époque bazalaka complexe ya Ursile. Nayebi yango te, bana complexe Ursile. Omona Ursile film ayaka télévision, aya TV déjà, ayaka na mituka, babwakaki bajojo ngonda, bato tututu babwaka ye. Bakota bato ya Simba ebele bakota complexe ya Ursile ti Ursile baya batournage. Bato misusu baza na complexe ya Black, bana olenga, balengaka Black, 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 Black. Bino nyonso bafille wana, lipamboli yango ya suka sanza oyo bapesa bino, bolenga moninga Black ona Ursile, rêve na bino. Sikoyo Sila abaki nga Ursile, masa na nga, rêve na nga te, mais masa na nga aya ye Simba, nabetelaka maboko yango esimbi, akobetela maboko te. Pourquoi? Peut-être entre parenthèses Siana, Siana soki mpe Siana joa na bela wana, bosilama na convoi spécial, bosilama mpo soki bosilami te nde mwa boya na babiloko wana ya saleté wana ya sese cucucucubu wana, tokobaluka na potopoto. Donc Siana, milengela, oyebi eloko ozozela, milengela. Donc za na kimia, so oza na kimia te, Siana Popine na convoi spécial, avant lipambo na bino ekomela bino nanu, boyebi place okóma nano, po tozongi mpo tokufa na aza te, mort d'homme ya te, kozonga ya luka mpo na respect kiyano eza wana, mpo na respect nano na yumo wana, mpo na respect ya luka, fo zonga ya luka, fo zonga nano na kiti ya émission, explique biso Gomez amanka Sila nde nini, main noire nini ya na kati wana. Mpo so emanti Debora ntango sokoma moto atina Sila, po toyebi ke ezoboka leki ya yaya. Ah yaya, leki ya yaya, moto akutaka kuna pa ezongi mama, makambo ebimisi. Oh yaya, bokosani leki ya yaya. Oh yaya, toyaki obenga nyama na nyama na nkombo na ye na 2024 oyo na juillet. Ah, ouais. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Cams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaping mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Cams Beauty. Bawezi baza. Baza tshongo nde. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Cams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloba mabe, oyo eza Brazzaville. Wana ya bongo. Donc awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc ezwaka espace na make-up nde esalama awa. Donc awa ozala desi te. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okolatisa perruque, tout location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc Voilà. une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check, boya ye makambo eza. On me le dit souvent que Jésus n'est pas roi. On me le répète, il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race. Je sais, il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. Si moi je vis, c'est lui qui le veut. Même si je tombe, c'est Jésus qui me relève. Il me tient la main, je l'aime. Hey, il me tient la main, je l'aime. J'étais dans un but. On me le répète, il était tout blanc. Jésus était juif, il n'était pas de ma race. Il est dans mon cœur, il fait briller toute ma vie. C'est le nom de Jésus. Hey, de la croix, il était ma mère, il était de toute ma vie. Je l'aime bien, voilà, je l'aime. Oui, moi je l'aime bien, oh, je l'aime. Hey, moi, il me tient la main, je l'aime. Oh, il me tient la main, oh, je l'aime. Oh, il me tient la main, oh, je l'aime. Jésus, il me tient la main, oh, je l'aime. Mois de juillet, mois de juillet, mois de juillet, bienvenue parmi nous. Nous sommes le 1er juillet 2024. Banda mokili ezala mokili. Mbala liboso tokota juillet 2024. Et 2024, bienvenue mois de juillet. Je déclare ce mois de juillet ce soit pour nous, moi, bah, témoignage, moi, bah, moi, plutôt conquérir, parce que dans le septième mois de l'année, donc c'est chiffre 7, il chiffre à repos. Donc, faut que tu repos na biso na mois de juillet. Donc, faut na repos na libala, faut que na repos na voyage, faut que na repos na kobota, il faut que na repos na élévation, faut que na repos na ya promotion, faut que na repos na repos na repos na domaine nyonso ko se retrouver ya succès, pourquoi pas, parce que dans le mois de juillet, septième mois de l'année, bienvenue parmi nous, mesdames, messieurs, toza banda to banda tozala mokili, banda tozala décarré, banda tozala onga songolo onga pakala, onga bonnet, onga songolo onga pakala, non mois de juillet ezala te, donc tokoti mois de juillet na biso elongo, na bino elongo, yango tobi il me tient la main, je l'aime bien. Atambusi nga na janvier, atambusi nga na février, atambusi nga na mars, atambusi nga na avril, atambusi nga na mai, atambusi nga na juin, atambusi akotanga mpe so na juillet, totambone mpe so na juillet. Donc merci beaucoup na Nzambe oyo apesi biso souffle de vie, oyo acompter biso parmi basélectionné ya mois de juillet, parce que ebele mpe bakufi, toleki bango na eloko te, ebele mpe baka kobela, toleki bango na eloko mpe te, mais biso yaka chese yaka mawa nde na ngolu na ye nde esali biso badécarré, nde esali biso bato batalaka biso, nde esali biso tokɔta na mois de juillet. Donc je dis merci beaucoup na Nzambe, na grand prêtre Nkolo nde apesi biso mois de juillet, apesi biso mpema, apesi biso makambo, apesi biso, acompter biso so parmi basélectionné ya mois oyo. Je dis merci à Dieu, je dis merci à Dieu, je dis juste merci. Paul babi nyonso eza ya ye, lokumu nyonso topesi kaka merci ya tombwama na ye, ya zwa ne kiti ngai nakita ya tombwama. Merci beaucoup na Nzambe, je dis merci beaucoup. Voilà, bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous. Nous sommes Vérité News Télévision, nous sommes en direct de Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. Et à la présentation, c'est votre humble serviteur de Carré Bachia, l'homme de Boye Makamweza, garçon 1m70 par choc Kingo Mwambe, garçon Boake Longibol. Yo! Bon, on va dire, attention, c'est bon ou pas? Voilà. Un grand merci, merci beaucoup à nous, Carré, merci à tout le monde, merci à tous les Abakouk, merci à Warrior, merci à Gaulois, merci à Spiritas, merci à Nani, tout, fanatique na maboki à part si là, je vous aime en fait, en passant. Mais Abakouk, baba primordial. Voilà, j'ai dit les Abakouk sont de primordial, ce sont le primaire de mes yeux. Donc, ah, le primaire de mes yeux. Voilà ce que nous, on va classe, là, vous avez primaire de mes yeux. Ah là là, franchement, waouh. Bon séjour na Kisasa na bajika tu ba awa. Bajika tu ba na Kisasa, on dit bon séjour, boza penza bo profiter au maximum ba kermesse eza, bobeta ba tour na ba aqua, ba par-ci par-là, ba site vraiment ebele ebele ba ntsele kuna, donc bobeta ba tour, se retrouver par rapport il y a congé, vous profiter d'un congé. Voilà, je vous dis bienvenue parmi nous à Kinshasa. Bon, joyeux anniversaire tout babotama lelo, que du bonheur, longévité, prospérité soit votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de deux Carré Bachia. Voilà, mes sincères condoléances aussi le plus attristé, ma famille, tout baza éprouvé. Babungs va être cher na bango, nous sommes de cœur avec vous. Au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, merci beaucoup. Merci à toi, Batala, à deux Carré Bachia. Merci à Madame Rokia Kamara. Merci à Madame Alima. Merci à la maman. Deux Jekaboueko, trois fois star. Baoloba nini kuna lobeta Fally Ipupa ya balimite mosusu na vie so todépasser yango, boforcer nga te, nakoka koforcer te, nakoka kopardonner ya koforcer te, esala nga mabe, n'est-ce pas? Bon, bof wana bof nanga bokilo nanga depuis Canada, Olivier Motema Mervine Mata, Olivier Kakule, voilà, Olivier Kakule Motema Mervine, Madame Motema Mervine Mata, mama na baparent ya Maïra Situ Lupetu. Voilà, bof e bokilo aya babiloko mosusu na vie soki odépasser da limite wana te, esanga mpasi na supporter, mais nakoka so oza nyonso te, ozo dépasser limite, okomi na niveau, tokokóma no niveau wana te, lokola tokomi da niveau wana, donc kata ye ala popo, kata ye akata da, donc tokati ye sans comprendre. Bokilo de prix Canada na ville ya Montréal akotala biso, je vous dis un grand merci. Bien, nini, moi kitoko na bino depuis quelque part. Voilà, on va en parler, on va discuter, on va donner notre point de vue par rapport à makambo ekoleka na réseaux sociaux. Bato ebele mpe bato mingi mpenza, bozwa temps koyoka ngai deux carré, bozwa temps mpenza ya kodigérer makambo na koloba, s'il vous plaît. Bato oyo babaka, bato bacomprendre makambo au travers, si tu n'es pas convaincu, excusez-moi, okotala oka video, otiki no commentaire te. Soki otiki commentaire, c'est kocomprendre makambo nini dekaka oloba, parce que nga mona okomiyoka bien, nakoya otya bavoice, mais mpo na respect ya motu wana abeteli ngai, ayebisi nga makambo to abeteli ngai lisolo, nakotya voice no te. Mais so botuki nga kaka na video nasali ate, na ndima mpenza eloko yango, naotya mpenza voice, bokoka bokomiyoka awa. Avec beaucoup de respect que je vous dois, Papa Elombe Faustin Soukari, notre baobab de la cinéma congolaise, est ce que Papa Elombe ozwaki ntango kotala émission Debora Bombola asalaki? Papa Elombe, so toka toinforme yo, okota mpe papa biloko so elekaka kati ya ndako, oyeba mpe te, oya mpe mutu ebele to na réseaux sociaux mpe boye. Mambo elekaka na YouTube eza ebele, mambo baDenis Lessie eza mambo eza, mais nayoloba makambo parce que nayebike oyo eza intéressant mpo na ngai, yo na olobela yango, mais bamosusu na koyeba mpe te, bakoinforme nga mpe deke oyebi teke boye boye boye. Nazo informe oka Papa Elombe, est-ce otalaki sortie médiatique ya Debora Bombole, moko ya baactrice na yo ya groupe Simba, oyo jusqu'à preuve du contraire azalaka na groupe Simba? Debora Bombole alobi boye, moi je m'adresse à Papa Elombe, s'il vous plaît. Debora Bombole alobi boye: Simba ekabwana na deux parties, Simba ekabwana na deux parties. À l'époque wana, analyse na nga, à l'époque toyebaka ezalaka ekabwana na deux parties te, ezalaka Simba moko. Napesi bato ya bana ke baconflit eza na réseaux sociaux lelo ya bato ya Simba euta na ndako. Papa Elombe, nga na informe kaka, euta na ndako. Euta na ndako koma? Debora Bombola alobi ke Simba ekabwana na deux parties. Cela veut dire partie A ya Sila, partie B ya Bellevie. Bellevie basangana na Irsi, basala coalition na bango. Sila atikala ye moko, seul contre tous. On se dise la vérité, un moment donné bato batalaka biso baka bazoba te. En plus makambo mpe toloba, boyebake tolobaka ya solo, mais bongo bosala ignorance. Papa Elombe, ti Simba ekabwana na deux parties, Papa Elombe, oyebaki te to mpe ndeni nangi nayebaka place yango to kozalaki informé te? Est-ce ya luka to Bongosi to nani, bato ya biro yango, luka Bongosi, nani lisusu, bato bazala na biro ya lule, boinformaki Papa Elombe te ke Simba ekabwana? Boinformaki Papa Elombe te ke Simba na baproblème? Boinformaki Papa Elombe te? Papa Elombe, avant Papa Elombe aloba, asala émission ya komaudire to ya kogangela Sila, boinformaki ye te ke mabe euta likolo? Deborah Bombole, elle était claire avec ses propos. Alobi jour bokoyeba vérité ya histoire ya Gomez, bokokondane mwana wana te. Impoli ya Gomez wana, to tobakasa impoli ya Gomez wana, elle était manipulée. Waso tokosaka, tokosa te, tokala bainformation na source, mais mpo na kaka kobanga mokama te, kokende parquet 500 000 dollars nde ebangisaka biso. Mais so totie mpe esprit, toke tofuta, tobima, abakuka moko afuta yango, nabimi. Ntango Debora Bombole asali émission, asali sortie médiatique, abi tobaka Gomez de Nkulusu pamba ya na main noire na kati. Main noire, c'est qui? Na ngai na yo toyebi ke main noire ezaki leki ya yaya, leki ya yaya. Après avoir kozonga kaka voyage na ye ya osala bagagi kuna na mboko nini, koma bagagi wana mboko ya Nigeria, nde tomona Gomez impoli ya Gomez wana aya na réseaux sociaux, alekisela Sila maloba. Tosola pembe ti tozala clair, tosala analyse. Soki lelo babaka Sherika na ekulusu ya mpo Sherika aza makambo liyeka yaya, ayebisa ye, ayebisi fanatique ya SB, ayebisi abakuka enregistré nini ya babaka Sherika na ekulusu, batia Sherika mosika. Tosola pembe ti entre nous, tosola pembe ti Gomez ti azwaka monopole ya kofinga Sila, y avait quelqu'un dedans, mwana groupe Simba. Je tiens à vous rappeler, ntango babake Simba ekabwana na deux parties, pas Debora Bombole, Palmicha yake zwaki ti Jérémy Chabani. Zwa kiti. Debora Bombole, zwa kiti. Tokosa mokili mobimba, mais bokokosa ba conscience na bino te. Palmi Chayake, Jérémy Chabani, Deborah Bombole, RM Polia Gomez amanka Sila. Bato badefanda Sila na kati ya groupe ya WhatsApp bakombo na tangi wana. Deborah Bombole, Palmi Chayake, ata Palmi Chayake nga Sila premier badefanda Sila, Palmi Chayake na Jérémy Chabani, trois personnes. Bakoma mal vu na groupe Simba. So bokosi boyo démentir. Tosolola pembe ti. So nakosi boya odementir. Bato misato wana, RM Poli ya mwana na Gomez amanka Sila respect après ko voyage ya yaya. Ntango yaya awutaka leki ya yaya. Eleki ya yaya awutaka voyage azongaka. Oyo bata ba mida fia Nollywood. Leki ya yaya ntango awutaka voyage, ntango ayaka epesa mwana na Mpoli ya Gomez na monopole akoya kofinga Sila na réseaux sociaux. Gomez ti azwa courage ya kofinga Sila. Kindumba Gomez azosala na poto na Nigeria amoni yango te. Namoni kaka kindumba Sila na première position. Mais à un moment donné, un moment tozonga ti. Biso tokondanaka donc Gomez te. Debora Bombole ayo confirmer biso ti. Debora Bombole na makambo ya koloba. En plus Jérémy Chabani ti aleka epa Vincent no aloba te. Ana makambo ya koloba Jérémy Chabani. Ana makambo ya koloba. Mais mpo na kaka respect na ye ya ba héroïne na ba héroïne na ye, yango avanda kimia. Jour mpe oyo ekozonga awa, oyo eye awa, Jérémy otya kiti na sa oloba, aloba makambo ebele. Palmiche ayaki, baza parmi bato badefanda Sila, aya badefendre Sila na groupe ya WhatsApp, babloka, bacréela bango rando kuna na kati ya Simba. Tozala conscient, bachef ya Simba, totie pape elongi mopanzi. Boyebisa biso, bobenga Debora so bafilme te pourquoi? Boyebisa biso, bobenga so bapamisha bato tu basala so te pourquoi? Toyebani, naoloba makambo oyo na maîtrise. Groupe Simba, bino tout boyebisa biso, lelo Sila asala bino nini? Entre nous, na kati nde bovanda na Simba wana, Sila azalaka malamu na mutu te, azalaka mabe, azalaka yaya kanda, azala malamu ata na mwana moko te. Napesi Sila raison nde ntango asala SB, aboya kozwa mwana Simba. Abanda na bagatsby, abanda na balinda, azwa bamichou, azwa banaomi, azwa baalicias, asala équipe ya sika. Boya comme intervenante, baintervenant bokei, aboya kobosana, bozala na bureau nde Bellevie asala bino, bozala na bureau. Aboya kozwa mabe ya ndako, apusa yango mpe so na bureau ne tiango. Aboya asala SB na ye, elle était plutôt l'auteur compositeur ye moko. Sila na Bellevie bawelani soki soit disant kaka soki mpona kaka Sila ya Bellevie, yanga alakisa Sila chaîne YouTube nde bagéra yango. Est ce que ekokangisa motu binemi? Est ce que ekoza sujet okangisa motu binemi? C'est faux et archi faux. Ya Irsil bawelani na Sila, bawela ndeti nini? Seke nga na comprendre bato ya groupe Simba, on dirait basepela na élévation ya moninga te, balingaka Sila azala zozo na be. Tosango bien eloko yango, tondima Sila zozo, amemaka saki ya Irsil, Irsil atambolaki na nsima, tondimi baqualification nyonso botya ye wana, topesi, tondimi yango. Mais likolo na nyonso, lelo Sila top level na bango tout. Ata yo nga kombo nga babwaka nga fille de disque nga boye te, tokosa mokili, mais conscience na biso toyebi ke numéro 1 ya bato ya maboke actuellement, c'est Sila Bisalu Mams Bekam. Oh, bosama bango ndeni, bosama bango ndeni po si ya conflit na bino euti na télévision te. Papa Elombe, ce sont pas des bato bazala pembeni na basila nde baya kopesa, baya nde babellevie nde baya kocréer rando. Non, euti na ndako na yo. Bana no ya basi mosusu banyongela Sila nde akóma na succès, bandimaka teke ya Sila ekosimba, bandima te, bandima te. Alors papa Elobi, ntongo wana baémission wana, makambo ebele ya koloba ya yo moko sur carrière na yo, batunako baquestion basila na babellevie te na bairsi mpo badéshonora oka nde yo mo olobi mpo ni rando nde ota banda Simba. Simba bakota na complexe ya bato mosusu. Simba bato bacomplexe te. Ta mama koloba eza toyebi ke neti bato ya Simba ebele à l'époque bazalaka complexe ya Irsil, nayebi yango te, banda complexe Irsil. Omona Irsi Fimo ayaka télévision, aya TV déjà, ayaka na mituka, babwakaki bajojo ngonda, bato tututu babwaka ye, bakota bato Simba ebele bakota complexe ya Ursile. Ti Ursile baya batournage, bato misusu baza nano na complexe ya Black, bana olenga, balengaka Black kaba, Black, Black, Black. Bino nyonso bafille bwana, lipamboli yango ya suka sanza oyo bapesa bino, bolenga moninga Black mpona Ursile, rêve na bino. Sikoyo Sila abaki nga Ursile, masa na nga, rêve na nga te, mais masa na nga aya ye Simba, nabetelaka maboko yango esimbi, akobeta maboko te. Pourquoi? Peut-être entre parenthèses, po tomata tokita. Tala madame convent spécial, convent spécial Silama, eh? Silama mpenza Popine nanga yo mpe nga na dossier na yo. Popine, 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 nga na dossier na yo. Siana, Siana, soki mpe Siana joa na bela wana, bosilama na convent spécial, bosilama mpo soki bosilami te nde mwa boya na babiloko wana ya saleté wana ya sese cucu wana, tokobaluka na potopoto. Donc Siana, milengela, oyebi eloko ozozela, milengela. Donc za na kimia, so oza na kimia te, Siana, Popine na convent spécial, avant lipambo na bino ekomela bino nanu, boyebi place okóma nano, apres tozongi mpo tokufa na aza te. Mort d'homme ya te, Mort d'homme eza nango na makambo oyo te. Pardon esengama, tokoti, tobimi yango nakuta kota abima, akoma komatisa bino miniature aire nyonso. Mour akota abima ta bosila bakoma na ntangi yana convent spécial mpo déjà yo tozwa makambo te, yo mpenza ozwa no makambo te. Mais Popine, naka fanatique na yo makasi, nalingaka yo, nalingaka yo mpenza ya solo, Popine. Donc yeba makambo ozoloba ezokoma en plus mpe ekomi so emati biso na ovandisa bato, tokovanda na oyaka na kiti na vandi omiyoki. Ok Popine, évite mpona olingo, nalingako nde mingi na Simba na Sila numéro 1. Yo mpe nalingaka yo paleka ya mpe na banda olinge, mais papa banda kaka akenda na ngai, nanga asalela sentiment, nga mpe nasalela nanga sentiment, mpo Baswahili balobaka moto alongoli bilamba ayoki osoni te. Ebonga na otano okoya asalelanga sentiment, leki ya yaya, nga mpe nasalela ye sentiment, tosala na basentiment. Donc Popine, silama, nalingaka o. Siana, silama, prépare makambo na kimia, mposo prépare na kimia te, mpo moto akokosa na liboma. En passant, babizengi, babisanza, babisuba, bato bazanga makambo kuna na famille libota, bao bakumisaka famille libota, oya kokosa na liboma eka na analyse mwa saleté na nkombo na nga. Tozonga Pape Lombe ti Gomez azwa monopole. Sango Chitenge esali ti Gomez azwa monopole ya manke Sila, bosalaka nao nini? Tozonga nani avant tomaudire nao Sila lelo te, tomaudire bato bafingisa komono lelo. Tozonga nano Pape Lombe. Gomez amanka Sila ti aya asala baémission, asala bavoice, aleka epa Sara, aleka epa Sara to asokolela biso Sila. Boyesaka mwana nini ya groupe Simba à part Palmiche, Debora na Jérémi Shabani, bato badefanda Sila oyo batelemela na fille oyo auta Poto de kwa lokwa Yasmine na Yasmine e bango barecadre Gomez. Bato ya groupe Simba ebele bonyonga ti, bato ebele bonyonga neti convent spécial yo balongolo da Simba banda kala. Oh. Neti convent spécial ozalaka produit susu ya Simba te, oaso produit ya Simba te. Sokokoma oza balix moko ke olekasa maloba te, kolekisela motu, kointimide, so kointimide noku mutu te, bointimide noku Debora ku te. Bato ya Nsima nyonso boza intimité, boza intimité Debora, boza intimide plutôt, boza intimide Debora. Ok, soki olobi eloko kosala Debora eza te awa, mpo kaka komeka na Debora, kaka kokosanaka liboma ye na loyenge toye na ye mpenza oyo bata yagola oye na ye pa Debora te. Atinda bino boza bahypocrite, ba sans esprit, bacomplexe ya baninga ya no basi. Atinda bino te, atinda bino te, boza bacomplexe, bobanga baninga te. Debora Bombola abala tongo, ara mobali na ndako na foyer na ye. Aboza ndenge moko te en passant. Bwa ndemo te. Toto boluka makambo mosusu ye sabwaka no. Eno bobala na 2024 ebala na 2000 combien? 2000 ya kala. Na mokili ya kala, mokili ya Elizabeth. Tosali ndeni après abokia. Après abokia biso bokila biso. Oh, bosango ndeni. Bosango ndeti ndeni nini? Eloko bopesa ngo bongo bosala eloko bongo bopesa ngo valeur na ndeni. Moto akointimide moto aza te na réseau sociaux, moto akobangisa ku Debora te mpo naoyoka babilo bobo Debora yo osali nini? Bolamba bolia oya na ye mpe te. Pour votre information, bolamba bolia oya na ye te Debora. Mambo ya groupe Simba alingi nango mpe su te, abo atiki nde maboke so na groupe Simba osala su te, abo na ye. Ngai nalobi en tant que décarré bashi ya bombole, nazwi monopole désormais. Debora Bombole abona mama groupe Simba mpo bahypocrite baleki, bolekisi hypocrisie, bolinela Sila nini? Sila asala bino nini? Abomela bino nani? Boyebisa ngai, boyebisa solo lelo, abomela bino nani? Abima na mobali anani na groupe Simbana? Oh, mama, bonga bosama moko ndeni, bonga bopesa yango elongo bino, on dirait bino grave te, grave te, normal kaka, normal mpenza, bwaka kaka normal te. E Gomez, nga naka na Gomez main noire wana, fo boye ya luka, ya luka, fo zonga na émission epa nani osala émission, osala émission na nani? Nayamba na émission ngo, osala émission na Sarat, na Yves to na Cordon. Cordon oyo aleka na super promo epa Yves Padi. Nani osala émission na nani? Osala émission ta ya luka, fo zonga ya luka mpo na respect kiyano eza wana, mpo na respect nano na yumo wana, mpo na respect ya luka, fo zonga ya luka, fo zonga no na kiti ya émission, explique biso Gomez amanka Sila nde nini, main noire nini ya na kati wana, po so emanti Debora ntango sokoma moto atina Sila, po toyebi ke ezoboka leka yaya, ah yaya, leka yaya, moto akutaka kuna pa ezongi mama, makambo ebimi ti. Oh yaya, bo bokosani leka yaya, oh yaya, toyaki obenga nyama na nyama na nkombo na ye na 2024 oyo na juillet. Nasala analyse kwa Malika sikoyo, r leki ya yaya awuti voyage na Nigeria, atourne na baebebio na baojubuke. Sikoyo na ojubuke to batourne, après kotourne, bavandi na kati ya chambre, baosolola. Ya leki ya yaya ayebisa Gomez nini mpo na impoli ya Gomez wana aya na réseaux sociaux afingela biso Silo baleki banda lelo ti lobi na tai na mamutu. Tasi aza mutu mokie, mais Gomez oza na badéfaut ebele na nzoto, mais oye ofingisa ofinga na complexe. Nayebi te monopole wana to zele wana ozwaki mpo ani epa leki ya yaya, eh? Zala nano, yo fona mashele oyo boso oza na banda, boso oza na shingo mosusu mpe bazoka baloba na lingala, fona mashele oyo nano, fona mashele oyo par rapport à manque à respect. Yo ti ofinga Sila, ofinga Sila papa, Sila masano yo kindumba, yo mo ozosala kuna, ozomata, ozokita, ozokende banigeria, ozokende bafrance kuna, ozosala, ozobulisa par-ci par-là. Yo oza na monopole, yo na mpe na moto apesaki bainformation na bino nde na yo nde nanga oza na monopole, moto na monopole na makambo aza te. Bokana bambanga na bino premièrement, bokana bambanga, bobatela bambanga na bino che bino bomoleka ne bointimide motu te awa. Déjà la base, nazo prévenir bino, soki boyoka bavoice ya bato te, bamiyoka awa na groupe Simba, tokóma na parquet, boevite mpo akokosana kaka na analyse ya bozoba ye bino babizanza wana ya famille libota, bamabandi wana bozala na yo malibandi, tous les trois mabandi so tous les quatre mabandi bozala na famille libota na po akokosana liboma ye to mpo akomeka kaka sentiment. Botuna leki ya yaye, botuna leki ya yanga, asalelanga sentiment, benga kosalelanga sentiment, mposo osalinga sentiment mpe na osalela sentiment, toregrete lobi, tokomiyoka awa, nakomiyokisa bino awa, bopelisi bavoice donc bosilama mpona kopelisela bino bluetooth, bluetooth epela ti na pe bokomiyoka awa. Bobanga nga. Bobanga nga mpona na Bluetooth. Eh. Ba Jérémie na ba Paldish bakotela Sila. Bino famille bota bino Simba. Boyinela Sila nini? Question ya biso yango wana. Poza oza misoka ya avertissement. Boyinela biso Sila asala bino nini na groupe Simba ngo. Na Simba nde bovandaka wana. Azala ata malamu mokie te. Asala ata motu bolamu mokie te. Ajoua na motu te, azalaka bien te ata mokie, ata moko, ata mbala moko. Oui, aza motu. Totie ye parfaite te, totie ye te ke ye mosantu na lola ya Israël te. Tolobi boye, nde azala wana. Ata na bolamu mokie te. Sila ata bolamu mokie. Ata bolamu mokie eza te. Oh, boni boye. Boni boye. Donc bino so bovanda na ba bisanza na bino ba communicateur, faut pesa ba ba matière. So bovanda ba bisanza na bino balobela bino ba bisanza na bango tout. Ba cracha wana nyonso balobela bino wana. Ba cracha wana. Oyo bata Jérémie Chabat ba cracha wana. Likambo yango. Yo. Biso so na kompi, biso so na moziki ya mbanga. Ah, pe na moziki ya mbanga interdit de pleurer po mafinga ezalaka moko. Tokofingana mpenza tobalukani na potopoto awa eza somo. Oyo ya réseau sociaux ya YouTube. Boye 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 Simba. Bo informer papa Elombe avant banana ko maudire. Aluka ba pona nini Simba ekabwana na deux parties. Pourquoi? Ba venaka nde bana balilala mabe kadi bayaka na makambo mabe na ndako. Simba nde ezala bongo te. Simba nde ezala bongo te. Simba baza na harmonie, baza na bolingo, baza na unité, baza na coalition. Mais banda bavena baya. Mama vie a récupéré mwana yo. Mama vie ya Queen Mada kilo mboka récupérer la charge na yo. Récupérer ba charge na yo s'il vous plaît ma vie. Ba charge na yo aye kotia biso désordre na kati ya groupe Simba. Aye kokotisa biso mopotu. En plus pe madame mon ami complexe moninga ne mwasi. Yo naka oyo yaya. Si j'ai une bonne mémoire ekota ta mora te. Boyela biso ma famille alobi nazongela nanu classe, nazongela mosala, natika théâtre na eh ya yo yo. Théâtre yango okoma niveau nini o? Taka théâtre esala yo boye. Dorcas Bolokoko kamala na olinga makambo no mikolo ezozwa. Yo mpenza succès esala yo boye. Taka toboye yo taka kutu oboye otya na miniature. Ta toboye tolobela kombo na yo. Linda kutu fia libabe mais tolobela ata kombo na ye. Mais toboyi. Yo bato bi toboyi. Yo bato théâtre esala yo boye. Epesa mokongo. Ntango totya ata Bellevue, totya ata po tobi Bellevue, ah Bellevue normal ka. Ah normal ka tosigna ye normal. Mais to ah Bellevue par rapport c'est bon. Mais yo mpenza madame convoi spécial. Succès sala boye. Yo epesa mwa mokongo boye. Succès boye na sala mwa boye. Eh, abonanga. Succès tala mire. Epesa mokongo le dos, vie de dos. Osala mwa boye. Yo mpenza succès madame mon ami succès sala boye. Eboya nango ka boye. Eh. Vie de dos. C'est ridicule, c'est décevant. C'est ridicule, c'est décevant. Et dès que ça va hein, par rapport à Patrick, c'est bon hein. Oh, mabe na mouye. Nga wana sana ba finga déjà na na bino bonyoko mate. Nga wana sana déjà mambo boko finga nga déjà. Pas na bwaki pare-choc boye na la chemise mais c'est bon déjà. Ça capture. Na posé. Ezui hein. Eh na mouye. Toza Paul boye, ba garçon Paul baka manda baka recherche en fait. Biso ba garçon Paul boye toka rechercher. Eh. Paul na tolo boye. Eh. Yeah. Likambo yango. Madame Conva spécial quoi intimider dans Deborah Bombole te toboya intimidation. Amasa libala respecter ye. Bapesela ye mbongo eh. Donc yo na obali te faut respecter ba femme mariée, pona respect ba femme mariée, respecter ba femme mariée s'il vous plaît. Oh ma chère. Pona respect ba femme mariée faut respecter Deborah Bombole po yo no bavandeli yo te. No bapesela ata masanga tata kaze bapesela yo te mais kaka ko créer la Bellevue ba problème cc. Il doit créer Bellevue ba problème cc. Non, il y a un dossier. Noye na dossier na oyo nde ozocrele Belvi baproblème. Belvi fo kabwana na convoi spécial, alingaka ota tongaka yo. Convoi spécial atongaka yo. Dorcas Boloko, ofona ya mambo eza bebe, fo matano oloba na makambo yango. Merci beaucoup à tout le monde qui nous ont suivis. Merci à la maman Edwige Kaboukou, trois fois star. Un grand merci à elle. Un grand merci à madame Olga Mavidile. Maman na Mama Si Simone. Un grand merci à vous. D'ici là, portez-vous bien. Bon suite de programme sur Vérité News Officielle. Au revoir. Ah, wow. Oh, Brazzaville, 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 boya e makambo eza. Voilà, voilà kati ya salon Kams Beauty pour des make-up, pour des perruques, pour na makambo nyonso. Babi micro shaking mpe eza en téléchargement. Awa na kati ya Kams Beauty. Bawezi baza. Naza na besoin basala pédicure. Donc, une seule adresse. Makolo awa nakoti boye, basali yo pédicure makolo nyonso. Ata ozali na problème o makolo ekatana katana katana yo, awa na Kams Beauty, Brazzaville, na 123 Avenue Ampère, Ampère. 123, commune ya Bakongo. Awa ezaka bongo te, oloka mabe, oyo eza Brazzaville. Bakongo, wana ya Bongo. Donc, awa mpona make-up, baperruque kitoko. Donc, ezaka espace na make-up esalama awa. Donc, awa ozala décité. Donc manicure, manicure, soin de visage, soin de visage, okolatisa bamariés, okodécorer mituka, okolata perruque, tout location ya voile eza na kati ya Brazzaville. Donc, une seule adresse, Empire 100, 123 et 123 Ampère, avenue Ampère 123, Bakongo. Check. Boya e makambo eza. Voilà.